bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetindelinga mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo kotekila kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yote omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bizengi ko ngala bote kizengi te obotela bala kizengi mutela misala mabe nani entre ngana yo mutinela nga ndoki na ndaku na ngai bayebanga na eloko te mama omoni kende t'as entendu elle avait bien préparé Fabienne ozoyoka Fabienne enregistré par Kamio Sazoloba Fabienne enregistré Keina enregistre tout enregistre Keina bani bomba Fabienne ozoyoka bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetindelinga mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo kotekila kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yote omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bizengi ko ngala bote kizengi te obotela bala kizengi ndoki yango babotela bizengi bandoki omemetindelinga mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo kotekila kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yote omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bizengi ko ngala bote kizengi te obotela bala kizengi mutela misala mabe nani entre ngana yo mutinela nga ndoki na ndaku na ngai bayebanga na eloko te mama omoni kende t'as entendu elle avait bien préparé Fabienne ozoyoka Fabienne enregistré par Kamio Sazoloba Fabienne enregistré Keina enregistre tout enregistre Keina bani bomba Fabienne ozoyoka bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetindelinga mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo kotekila kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yote omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bizengi ko ngala bote kizengi te obotela bala kizengi Je le dis parce qu'il y a un ras-le-bol. Mais non là, la personne qui ose ouvrir sa bouche pour me juger, pour dire ce qu'elle a envie de dire, qu'elle vienne m'affronter. Je le dis, venez m'affronter. Parce qu'il y a un ras-le-bol. Détruire en 2 secondes. Là, ce n'est que... Je vais être mon appui, une épaule, cette glace, ma cabée. J'ai dormi dehors avec quelqu'un. Je ne sais pas de tuteur. Qu'est-ce que j'en ai à foutre de tuteur? Qu'est-ce que j'en ai à foutre d'Instagram? Qu'est-ce que j'en ai à foutre de Snapchat? Vous connaissez pas foutre, ma cabée. Vous n'avez qu'à aller vous faire foutre avec tous ces gens-là. Je vous emmerde. Ok? Vous voulez que je sois odieuse avec vous? Je vais être odieuse. On va bien vous connaître. Vous n'avez qu'à aller vous faire. Continuez. Bon, quand la date elle est lourde. Dans 5 minutes, les 13, ok? Je vais vous Oh là, ok, Nanza, la personne qui sera dans mon parcours, que ce soit toi, que ce soit elle et votre père, je vais vous détruire. Que tous les arbres vont vous détruire. bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetindelinga mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo kotekila kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yote omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino
bokutela nini obote bisengi ko nga bote kizengi te omotela bala kizengi mutela misala mabe nani entre nga na yo motinela nga ndoki na ndaku na ngai bayebanga na eloko te mama omoni kende t'as entendu elle avait bien elle savait bien préparer Fabienne ozoyoka Fabienne enregistré par comme ça zoloba Fabienne enregistré Keina enregistre tout enregistre Keina bani boma Fabienne ozoyoka bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetinela mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo koteki na kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yo te omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bisengi ko nga bote kizengi te omotela bala kizengi mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo koteki na kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yo te omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bisengi ko nga bote kizengi te omotela bala kizengi mutela misala mabe nani entre nga na yo motinela nga ndoki na ndaku na ngai bayebanga na eloko te mama omoni kende t'as entendu elle avait bien elle savait bien préparer Fabienne ozoyoka Fabienne enregistré par comme ça zoloba Fabienne enregistré Keina enregistre tout enregistre Keina bani boma Fabienne ozoyoka bandoki yango babotela bizengi bandoki omemetinela mwana ndoki na ndaku na ngai makambo mabe elinga na ndaku na ngai depo koteki na kati ya ndaku na ngai ebembe na bino nyama bakufa kasi yo te omemelinga bandoki na ndaku na ngai bizengi na okutela eloko te bino nde bokutela liboso na bino mobimba bokokutela nde bino na liboso na bino bokutela nini obote bisengi ko nga bote kizengi te omotela bala kizengi Je le dis, parce qu'il y a un ras-le-bol. Maintenant là, la personne qui ose ouvrir sa bouche pour me juger, pour dire ce qu'elle a envie de dire, qu'elle vienne m'affronter. Je le dis.